To pesie merci pe po na kili to o to bondela. Seigneur to pambolio. To pesie merci po na grâce na yo. To pesie merci po na ngolio za ko sala biso. To bandi na yo mbula. To zo sili sana yo premier trimestre. Pe ozali ko kotsa biso na deuxième trimestre. Kombo na yezu alokumu po ete yo zali nzambe. To pesio merci po na kilito yo. Merci po na presence na yo molimo mosantu. Makasi pe nguya yo pesi biso po atina na kozala liboso na yo. Nyonso ya satana to kweisi yango. Chika ete molimo mosantu ozala o centre ya nyonso. Pesa makasi na motei po na ko transmettre fidèlement liloba. Peko pese makasi lokola na kombo na Yesu Kristo. Amen. Tofanda. Na pesi bino basombote na kombo na Yesu Kristo. Lelo eza mukolo munene, mukolo ya mapamboli, ya ngumbula pe. Eko pambo la pema bele na biso ya Congo. Topesi bande konyonso bazali en ligne. Topesi bango mbote. Nzambe azala na bino bipa inyonso bozali. Bayi bazali na étranger to na ba province. Awa na Kishasa mbula eko beta e bandaki mwata mulai. Yango esali ke culte en ligne. Eko kakozala na mwa ndambo ya retard. Ata denge toko lo baboye, mbula peza kobeta. Amen. Alors, tozo koba na kosolo la likolo na bolingo. Lelo toko lo bela likolo ya bolingo, ya prochain, l'amour du prochain. Nde bolingo toko yeba kolo bela lelo. Tozali na mukanda na 1 Jean chapitre 4, Tokotanga verset naïe 7, P verset 8. 1 Jean chapitre 4, le verset 8. Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu. Car Dieu est amour. Amen. Jusqu'à 7-8. Verset 7. Chapitre 4, verset 7. 7 à 8. Bien-aimés, aimons-nous les uns les autres, car l'amour est de Dieu. Et quiconque aime est né de Dieu et connaît Dieu. Celui qui n'aime pas n'a pas connu Dieu, car Dieu est amour. Amen. Amen. Bible ezali koloba na biso bien-aimé ndenge batangi wana bien-aimé balingami tolingana bamosusu na bamosusu pwete bolingo eza ya Nzambe. Moto oyo azali kolinga abotami na Nzambe pe ayebi Nzambe. Me oyo azali kolinga te ayebi Nzambe te po ete Nzambe aza bolingo. En tout cas verset oyo mibale oyo kaka eza koloba makambo nyonso polele. Bible ezali kosenga tolingana mokora mozalani naye. Aimons-nous les uns et les autres. Car l'amour est de Dieu. Mais mardi, tout le monde a dit que Nzambe aza bolingo. Et sengeri kolingaye. Poya linga kibiso mutona yambo. Ma Bible ezali koloba.
Quiconque aime est né de Dieu et connaît Dieu. Ndenge na lobaki na mokili bolingo ezate. Mutu oya botami ko uta na dana Eve aza mutema mabe. Kanda ko ina ko boma kindoki. Bolingo eze pa na nzambe. Bolingo eza nzambe. Sikopo mutu ako ka kolinga mususu. Esengela ye ba nzambe. Mais nzambe pe bolingo na ye eza ko kota na mitema na bato na nzela na mulimo mosantu. Donc so mulimo mosantu aye pa na yote moyen o manifester bolingo ezate. Yango so mona na mokili bato babotami na libota munene. Me bato wana bakabwani kabwani batikala biteni biteni. Kingani na kingani bakuta na kate basolo la kate me babotami tata moko mama moko. Pona nini na modelo oyo? Parce que bato oyo bolingo ezate. Malgré que baza bandeko bakochela na poison zuwa ekozala. Mena tangu toye na église tozana makambulo kola oyo mitema na biso molimo mosantu akoti na kati te. Tangu toye na église tomemi bomoto na biso notre nature charnelle toye na kati na église. Nous sommes en église poison et côté. Nous sommes en église batu bazo yinana. Nous sommes en église batu bazo sambela église moko me balobisa na kate. Batoyo bayebi nzambete. Batoyo bakolo baba bongoli motema. Bakolo baba sambelaka me Bible eza polele elobi batu ya boye bayebi nzambete. Loba amen. Lo soko yebi kolingate mozalani na yo seko yebi nzambete. Nga mutuna kolobangote naso tanga na Biblia. Lelo miracle ezali penza te na kati na ba église pona nini? Parce que batu bolingo ezate. Ni bolingo ya kolinga nzambe. Ni bolingo ya kolinga mozalani. Nzambe a manifeste bolingo na ye. Nanzela na kusala nini? Nanzela ya kutinda mwana ne ya ilikinda. Yesu Kristo. Nzamba manifeste bolingo na ye. Mena biso peto ku manifeste bolingo. Bolingo eza na bibebote. Je t'aime. Tu es mon frère. Tu es ma soeur. To sambe la kano isika moko te. Bolingo eza odela ya maloba. Alleluia. Alors, natan oyo, nzamba lingi ba Kristo. Bako kana kolingana. Tolingana. Tolingana pona nini paske nzamba lingi biso. Nzamba lingi biso mutu na yambo. Biso peba oyo to yebi nzambe. Toko kana kolingana biso na biso. Tolingana pona kola kisake. Tozali ba yekoli na nkolo. Soki bolingo ezali te. Nyoso toko sala ezama kelele. Soki bolingo ezali te, nyonso toko sala tolu kelango kombo. Eza religion, eza secte, paske epai nzamba zali, fruit ya liboso eza bolingo. Mena soki bolingo ezali te, bolingo ezanga hypocrisy. Bolingo yo bato bako talana na misu, eza susute na mokili. Meme na église primitive, soki miracle ezalaki ya kokamwa bakufi basekwi bakakatani batamboli babondeli bisika bazalaki mabele ningani ezali kolo ya bolingo. Balinganaki bachaki biloko na bango nyonso esika moko baza kokabola selon besoin ya moto. Bolingo yo kati na bango ya tire nzambe epai na bango. Alleluia. Nalobaki mardi ke semaine o mobimba to sambela to senga bolingo na nzambe ekota na mitema na biso. Balinga misoki kaka tolingani awa na église mère oyo.
tolingani na bolingo ya solo oye kotali saketo yebi nzambe mobola kozala kati na biso te ba pasi nyonso tozana ngo ekozala te nzambe ko se manifester ndenge nini toyebi so nyonso koluka nzambe mengana yo tolobisana kate ngana yo tokotala oyo atali likolo atali na se comment se fait-il que tozana komite moko komite wana toye kosalela nzambe mais tozana batu 4-5 balobisana kate makambo nenga na kokota te makambo nenga na kosala te oyebi na monde ya deliverance eza monde moko très compliqué batu bazo sala ba effort kola kisabiseps na bango mais nguya na nzambe eza kozala tiré par amour po nzamba se manifester il faut yo mosali ozala na bolingo soko za na bolingo nzamba ko se manifester lelo eza na baka mosusu bato bako résoudre ango te parce que communication ya bolingo eza te mitema na bato eza na bolingo te tozo intercéder makambo mosusu eza kozala résolu te pourquoi parce que biso ba itozali ko intercéder toza na bolingo te mais tala na église primitive ba seki soki bakufi ba tabita ba sekui ba sali makambo ya minene na za apôtre oui ba sali pe ba zebele mais toza na nzambe mais pona nini bikamwa pona nini makambo minene oyo tango msu bato bakozela eko sali matin ndenge to kozelela ngo parce que mitema na biso tango nzambe azo joger yango azo kuta bolingo te alléluia lokola nzambe azo kuta bolingo te na kati na mitema moye nzambe akita sala ezate to bongola mitema bandeko to changer lolenge na biso akomona pe lolenge na biso akosambela nzambe nzambe toko sambela yete na ba conflit nzambe toko belela yete na kati na kuinana akoyate akomitali sate atamuke esengeli nanu tolakisa ke toyebi nzambe kolakisa ke toyebi nzambe ezali ndenge oye na kiltu wana okoti na porte wana na motema na yo oyebake oyebi nzambe tokotanga verse ya mibale oyo verset liboso elobi oyo ayebi kolinga te ayebi nzambe te alléluia oyo ayebi kolinga te ayebi nzambe te soko oyebi kolinga te oyebi nzambe te maintenant soko oyebi nzambe te oyebi nani oyebi satan za mpagano malgré que babwaka yo na mai malgré que ozoloba na munoko na sika mais oyebi nanu nzambe te Un Pierre, chapitre 1, verset 22. Lilobe kozala mukuse parce que esengeli tokota na Sainte-Sainte po biso ba itozali awa toza pe moya kozonga. Webi ke kisasa après mbula eza somo. Nous lisons 1 Pierre, chapitre 1, verset 22. Ayant purifié vos âmes en obéissant à la vérité, pour avoir un amour fraternel sincère. Aimez-vous ardemment les uns les autres de tout votre cœur. Amen. Amen. Awa Pierre aza kolobela amour sincère. Amour sincère, amour fraternel mais sincère. Bolingo kati na bandeko ya bosolo. Alors ayant purifié vos âmes en obéissant à la vérité pour avoir un amour fraternel sincère. Aimez-vous ardemment les uns et les autres de tout votre cœur. Sikoyo
lokola to petoli milimo na biso na nzela na koyeba bosolo esengeli sikoyo tokoka na kozala nini na bolingo amour fraternel sincère oyo fraternel obaza koloba awa ezaki ndeko ya makilate neti toye kati na nkolo boye toza bandeko amour fraternel sincère tango zokota na porte wana omitala na motema na yo ofranchir kaka porte wana ata bato bazate okangi misu na yo talo lobi est-ce que l'église oyo mobimba naza sincère na bolingo na ngai bolingo na ngai envers pasteur bolingo na ngai envers frère toyembaka tozalaka ne na comité bolingo na ngai envers sœur wana bolingo na ngai envers motu nyonso akotaka na porte oyo est-ce que motema na ngai naza na amour sincère nzambe azosonde nini asondaka nini mitema alors soki nzambe azosonde mitema ata ndenge tokolandana bato mosu bakolanda en ligne omitali pe na communauté oyo ozobika est-ce que bolingo na yo eza sincère na kati na motema na yo bato nyonso ozomona bato nyonso ozobika na bango kobanda nano na ndako na yo to na ndako na bino ti awa na eklesia awa na kati na lingomba na communauté ozobika est-ce que amour no eza sincère bolingo na yo eza sincère tango ozotala moninga na yo est-ce que na kati na yo oza sincère tango ozoyoka moninga koloba est-ce que ozali sincère maintenant nzambe oyaka kosonde mitema tango akoya kosonde motema na yo akokuta amour sincère kati na yo esengeli tango ozotombola maboko no likolo kosambela nzambe maboko na yo ezotombama likolo bolingo na yo ezala sincère mais comment na ko intercéder mpo na moto amona miracle ngai bolingo na ye na ngai na moto wana eza sincère te ekozala lokola aventure alors bolingo eza nzambe nzambe aza bolingo lokola nzambe aza bolingo biso bato ba oyo tolobi ke toyebi nzambe tokotalisa nzambe na bolingo na biso ndenge tozobika soki moto ayebi nzambe te akoti awa na kati na eglise na communauté na biso adere sika esengeli amona différence alobake bato oyo bayebi nzambe bayebi nzambe na modele nini bolingo ya kokuta na kati na biso bolingo moko sincère bolingo oyo bato bakolobela na solo bolingo ezanga hypocrisie bolingo ya minu te ya bibebo te bolingo ya motema moto ayebi nzambe aza komanifeste bolingo ya motema ngai nalingi bato nyonso babika nalingi bato nyonso babika miracle bato nyonso bamona loboko na nzambe mais ngai naza nzambe te oyo ezali posa ya motema na ngai mais nzambe azosonde mitema est-ce que bolingo no eza sincère amour fraternel oza nango eza sincère eza bolingo ya bakuba te moto apesi mokongo ofandeli ye moto abaluki opapi ye mpenza osilisi ye est-ce que amour oyo eza sincère mais toza na recitation ya amour na kati na corinthien totangaki yango mardi bolingo eza nini tokotanga yango lisusu awa ntoma pierre aza koloba nini azoloba ke tolingana aimez vous ardemment les uns les autres de tout votre cœur kolingana mpenza na motema mobimba kopesa motema no na bolingo c'est-à-dire okozwa même risque mpo na ndeko na yo parce que soki olingi ndeko oko intercéder même mpo na ye soki okoki kazwi pasi ekosimba pe yo soki okoki kaza na likama ekosimba pe yo okoloba te kazwi
Alléluia. Aux membres de la communauté, si une communauté est une kambu, et ça le cola de kambango et ça y a yo. Parce que vous avez un bolingo. Moko kati na bino soka zuli kambu. Oyoki yango eza lokola ya yo. Parce que bolingo ezali. Mais soki bolingo ezali te. Ndo komona misala ya nzoto komona. Via concurrence, via rivalité, via matongi, via ndenge wana. Parce que mutu charnel wa yebi nzambe te. Azala kana bolingo te azala mutu ya motema mabe, mutu ya nkento. Mutu ya yebi nzambe te. Po bolingo ezala kana mokilite, bolingo ezala nzambe, bolingo ezala kepana nzambe. Me mutu ya yebi nzambe te okwe exige bolingo te. Azaka kana ba intere. Alleluia. Azana nini? Ba intere. Soko mune asekisi yo, seka mune intere moko azolanda. Soko mune azobaluka baluka yo, amune intere moko azakolanda. Ça se fait, osomona bato. Soki mutu moko atombwa okomona ndako na ye tondi bato. Bato wana nyonso baza koya koyembele jalelo. Bazo bina, baza présent, baza wana balala ka wana balamuka ka wana, bakosala misusu bakobanda ko lembule na makolo. Bato wana nyonso za bolingote. Yazomona ke balingingai. Mutu wana kaka kweya. Azanga misolo. Bao bazala ko benge tongo midi poko bakobenge lisusu te, bakokoma okipe. Bolingo ezate, baya ki pwana intere. Ya wana keba, tangu yo bandiko mata, batu banzingeli olobi antukanga inde fin. Te, batu wana baza batu intere, mutu moko alingyo na katse na bangwa azate. Tozo mwona nguwa na bapolitise na bisos. Tozo mwona nguwa wa. Lobi azala kisoki inani. Tala batu, mukili mobimbezo yembe la ye. Mokili mobimba batu tu bazolo bakombo nayi bacheka mwa pembeni na ba musicien batiki koyemba ye pona nini moto na maboko eza soste balanda kiyangu yozo mona lokola balingi ngai balite boringo na mokili eza lakate na biloko nyonso tozo mona ya mokilo eza la ba parti politique eza la ba association eza la ba ONG bolingo eza lakate. Parce que kuna eza makamu na nzambe te. Eza kaka ba intere. Meme na misala toko kende ko sala. O nakutani na moninga. To kangani na ye penza. Tozo linga na penza ngana ye te. Bolingo eza laka te. Eza intere. Okoko ya komi livre pa na ye ako bomayo. Eza intere. Intere o yazo luka na katse na yo. Soki yazo yango esili. Bokabani ndo moni bato muso akena musala nakutani na madame moko kuna vraiment linginga mingi nakutani na papa moko kuna vraiment linginga ya zoide ifo na no luka o mituna intere na ye kati na nga eza nini nazana pasteur moko akutani na ndeko moko amobali. Ndeko wa mobali wana alingie makasi. Aibisi naza pre ya koservir yo. Ozana bejwen iloko nyoso. Kukuko senga ngai ngai na kupesa. Tangu pastero azo bete langali solo na tunie. Aza mundimi na yo ote. Oto kutana kana circonstance moko boye. Tobandiko solo la na ibisi ke aza naza pastero. Alubi antuka na muni mutema nange simba mi pona ko. Kosungayo donc soko zana besoin nyonso zana ngo benganga n'importe quel moment ngana koyeba na ko kosungayo ngabi wi nzamba pesa ka bakorobo melokola yo te ayete bokutani kaka boye et puis nzamba disponibiliser za la permanent ko aider yo otala nanu mo relation ngo bien ngai. Nazo sentir que il y a quelque chose. Mukolo musu tokutani na ndeko na tunie lisus. Est-ce qu'on a posé question à lobi? Il faut luka oyeba ndeko wana za intérêt nini na kati na bomoi na yo.
où il rendrait disponible pour nous aider yo aya ka pe église na yote mais aza disponible ko aider yo intérêt na ye pa na yo ezanine nzoka ndeko wana aza muto asala ka bakou c'est-à-dire aza ko excroquer bato intérêt n'ayez pas pasteur, ayez pas qui a utilisé pasteur, na période moko loko la pasteur, aza pasteur crédible, a ko utilisé na temps moko boye, mais yé pasteur ayez bite. Bakanga pasteur a kena na prison. Pour anini, azo seng apen de kwazo pes, men de kwazo na visé azo mouna kuna musika, biloko moko ayez ko sala, bisala sala, il faut transiter par pasteur. Pasteur n'a comme une liaison. Il y a un excro à la moussous. Si tu as un pasteur qui gagne, pasteur peut déjà être corrompu. Comme on a un déco, il y a un aide de rien. Il y a un petit pasteur. Pasteur peut qui gagne, il y a un petit. Ah, ok, ok. Mais il y a un petit peu de temps. Il y a un et où mêle enquête, batye moutouana maboko, biloko wane zala kawapi, zala kepa pasteur. Association de quoi? De malfaiteurs. Est-ce que pasteur a malfaiteur? Azala ki associé na te. Et puis, ezam bala moko te, biloko yake fan de leki, biloko yé fan de leki, cette fala la, pasteur a yé bagate biloko wangwe zala, wobo zwa koli wobo tika wangwe pa pasteur. Pasteur a simika ka ah non a bengi ba tiki oui bombango na utinda mtu mungu aya kozwa eleki ya mbala suka ba yeko kanga pasteur metan unazala ko solola nzamba ko sala miracle mais il faut yeba kena mukili bolingwe za lakate alleluia soki bolingwe za laka na mukili. Mais les mabota, talaka kananu li bota nabino. Boza combien de générations? Pour ceux qui bolingwe sa la kanamu kilimbele mabote, koma makasi koleka. Talana nu bino. Ozi, papa na yo. Papa kolut, papa lek. Oyo koza siku ngamba mama. Mama lek, mama kolut. Bana na bango nyos. Eza li bota modele ni. Ya munene. Melo koni nezo sala boko ma munene te. Manque d'amour. Parce que na kati na libota wana malgré bobota mi makila moko zuwa ezali soki yo balami mama leka cheni ni motema zuwa boni bana ne bazo bala maboya anga bazo bala mate parce que bolingo ezate ezaka intérêt mama kulutu to mama leka lingaki peut-être bana na inde babala o bana no batangi mama kulutu to papa kulutu ache motema mabe ndeni bana ne batangi bana ne bakepoto tu sabo na bo bawo yanga basaka ka bo motema mabe. Ce qui passe en doki, abandi kolo kabino, tata mwas, mama leki, papa kulutu, ce qui papa leki, koko, noko, bangunde basa kolo. Azolo kapwana nini, parce que azana mutema mabe. Alingite progression, même tata wa ya boti yo, akoko yo ke lope zua. Papa wa ya boti yo, asale lo mutema mabe. Na mamo wa boti yo. A boti yo, me azana bolingote, bolingoneze intere, azo bokolo na intere. Alléluia. Azobo kolona nini? L'intérêt. Yo zoka mbongo, ozanga kopesa papa nona mama nayo. Akobete lo maboko, akolake lo mabe. Po nanini? Azala ko bokola yo, po ye pa sala nini. Aye ba ko mi retrouver. Mais sikoyo biso kache na nkolo Yesu Kristo. Il faut biloko nyonso sala nini? Ekwea. Totali sake toyebi nzambe. D'autant on a zolo bano na zo talo na misu, c'est-à-dire mna motema nange za petwa. Ndo komona nzamba ko sala na oyo lingomba, nzamba ko sala na mabota tokobelela ya koya. Eza ne loko moko ko sala na pasita wakati na biso. Ok, wana ntoma Pierre. Bango nyonso bantoma bakomi likolo ya bolingo. Yesu ye moko ateili kolona bolingo.
Yesu alobi nini po na tina na boringo ya ya moninga totanga ki verset mukolo wana lokola nzamba za boringo Yesu pe tangwa ye Yesu abandeli kana yango abandeli kana yango po na kotali sabato ke nzamba za boringo Matthieu chapitre 22 verset 38 à 39. Nous lisons Matthieu chapitre 22 le verset 38 à 39. C'est le premier et le plus grand commandement. Et voici le second qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Amen. Amen. De ces deux commandements dépendent toute la loi et les prophètes. Voilà. Et voici le second qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. De ces deux commandements dépend toute la loi et les prophètes. Nzambe a appelé ça qui na Moïse 10 commandements. Apese talaba loi ebele loi ya boye loi ya boye loi ya boye loi ya boye bato bazo koma koma ngo meme na nzoto na bango mais Yesu ayiko simplifier makambo a réduire 10 commandements na 2 lois a réduire ba loi nyonso soki combien a réduire ngo kaka na mibale arbi oyo eza ko résumer ba prophète na ba loi commandement ya mibale tu aimeras ton prochain comme toi-même. Ce qui tolingi tomo na nzambe na mabota na biso, toza couple, il faut linga mozalani na yo lokola yomoko. Alors, yomoko mi linga kandenge ni. Oyebi ke oyo ngana linga ka basalela ngai te. Oyo so ngana yo kango ko beta ngai penza motema. C'est la même chose faut sala pe na mozalani na yo. Et le miracle arrivera. Prière na biso ko koma epai na nzambe. Tout ça la moins fort. Yakolingana, yakolingana, yakolingana. Yangwe na lobi, ba prière, tozoko sala, na buse, na renoncer, na renverser. Oui, c'est beau bien. Tozo massacrer Satan. Tozo maltraiter ye Satan. Mais est-ce que nature ya bonzambe za na kati na biso? Oui, koko sala ke nguya na nzambe wana, ekoka na kufanda kati na biso. Est-ce que natiri ya bonzambe isa na kati na biso oyo koko sala ke nguya na nzambe eko kana kufanda tolukana no bolingo oui tozana ba revelation to yebi ba demon nyonso ndenge za coopérer c'est beau bien mais tolukana no bolingo sikawa toluka bolingo na saison oyo toluka bolingo loba amen makasi na saison oyo tolukani bolingo. Donc na kote ya bolingo même sansa mobimba. Ti bato bakobanda ko sansa. Abaya tuka eleki, eleki mate yango eleki. To kote ya bolingo sansa mobimba. Tolu kananu bolingo. L'amour sincère. L'amour sincère na bandeko. Soki bolingo emonani na kati na biso misala ya nzoto elimwe. Tokomi bato ya kopambolama. Tokomi bato tokobika bikamo. Oye zali posa na nzambe. Yesu ayanoli alobi. Linga mozalani na yo. Lokolo milingi yo moko. Nalobi ba ntoma preske nyonso batei likolo na bolingo. Ntoma Paul aza koloba nini. 1 Corinthiens chapitre 13. Chapitre 13, bandana na premier verset, Kokitanase. Quand je parlerai le langue des hommes et des anges, si je n'ai pas la charité, je suis un airain qui résonne ou une cymbale qui retentit.
Et quand j'aurai des dons de prophétie, la science de tous les mystères et toute la connaissance, quand j'aurai même toute la foi jusqu'à transporter des montagnes, si je n'ai pas la charité, je ne suis rien. Et quand je distribuerai tous mes biens pour la nourriture des pauvres, quand je livrerai même mon corps pour être brûlé, si je n'ai pas la charité, cela ne me sert de rien. La charité est patiente, elle est pleine de bonté. La charité n'est point envieuse, la charité ne se vante point, elle ne s'enfle point d'orgueil. Elle ne fait rien de malhonnête, elle ne cherche point son intérêt. Elle ne s'irrite point, elle ne soupçonne point le mal. Elle ne se réjouit point de l'injustice, mais elle se réjouit de la vérité. Talandenge Paul aza ko te ya likolo na bolingo. Awa azo te ya bato na Korinto. Ba fidèle ya Corinthien. Lelo ba fidèle ya mère. Azo lo ba bolingo, bolingo. Tozana ba œuvre, bato ba sala kana ba ONG. Bazo la ki sa pena ke o wana ndeko eko si tinda bango ba mona nzambe. Te. Misala wana esalema na bolingo. Atata on a causé connaissance ndenge na lobiao toza na connaissance révélation ya ba démon ba géant ba autorité ba divinité tout ça c'est rien si je n'ai pas l'amour même tant on a causé ba révélation na zo teya ba to balobi non un homme n'a jamais parlé comme toi mais ce qui na za na bolingo te non so wana c'est rien. Ce qui même n'a qu'au prophétiser, koloba même ma kambu, même biloko bombani na motema na yo, koloba même sous-vêtement au lati, nazo loba na couleur na yango. Mais ce qui n'a zana bolingote, non soit n'est rien. Bolingo. Non soit n'est rien. Et ici, Bible, les a koloba, Paul a lobi, bolingo. Azo la kisa, moutou a koza la na bolingo, a koza la ndengeni. Mais Thomas Pierre, azo lobe la. Tolingi tomo na loboko na nzambe na ekelezi ya oyo. Tolingi nzamba mati sabiso. Tolingi nzamba koki sabila kana ye. Me, tomi livre pa na nzambe. Alleluya. Tomi livre pa na nzambe. Satan e pa na ye bolingo ezalaka te. Dan pour dan, ey pour ey. O tche a tche. O salibo ya salipe. Oyo nde monde diabolique. Monde satanique. C'est comme ça. Monde à hypocrisie. Hein? Monde à ba calomnie. Monde à ba kouba. Oyo mokili. Mokili. Parce que kuna bolingo esalite. Et ça monde en ko. Monde à kobomana. Monde à ko tchela na ba kal. Kotika moninga ta leka. Tchela e kal. Monde yangoa. Mais église. Bolingo ya solo sans hypocrisie. Bolingo penza véritable on zamba za koloka. Ozo utanda kuna yo. Oza membre ya communauté oyo. Église, eza corps mystique ya nkolo. Eza kaka te ndenge to yawa. Non. Ndenge ato za na ndako. Oza connecté na église oyo. Alléluia. Ato yaka lisusu te ozo bela. Mais oza connecté na église oyo. Et tant on zamba zo kita pona église mère azo tala mitema na batu nyonso même mutema na yo muto fanda kananda ko nzamba zo mona même yo muto za na étranger oza connecté na église oyo nzamba zo mona mutema na yo
Alors Nzambe po asale la biso bikamwa ya koleka azotala mitema na biso. Est-ce que tozali connecté ba misusu na ba misusu? Ou bien il y a une rupture quelque part? Chaîne wana ya bolingo, est-ce que zali? Chaîne ya bolingo ezali? Chaîne ya bolingo ezali? Ou bien quelque part ezo katana? Mais plan c'est katana liwana. Nana ko ya ko kangisa ngona mususu kuna. Nana ko kangisa ngo. C'est spirituellement. Pourquoi katana e pa na yo? Ezo continue te courant wana ya bolingo e katana le pa na yo pourquoi? Et sa communication spirituelle. Tant que tu as fou comme un abandaku, tu as fou comme un abipaï, tu as ali. Tant que tu as maté sa mambo, qu'on a mis sur le colo, nous sommes reconnus comme Batuyamera. Et nous allons répondre en tant que tel. Mais est-ce que, courant wane zali? Courant wane zali? Ou bien, il y a un peu de dominer Batumosus, Bako sentir Bakoyoka. Courant wana penze ezali ya bolingo sincère et biloko nga na zoro keza biloko pona communauté biloko nga na zoro kezali po nzamba azo lokumu ou bien biloko nga na zoro ke pa na nzamba pesa ngai ezali po bato ba sentir ngai. Est-ce que courant wana eza sincère libalo nga na zoro keza po bato ba sentir bano nga na loko eza pa po bato ba sentir musala na zoro ka eza po ba mera wana ba sentir pe ngai. Na koya na tracteur mère wana ba ko sentir ngai. Non, bolingo ezate. Ozo koya ko écraser ba to mère na tracteur na yo. Bolingo ezate. Alléluia. Tolingana bolingo sincère. Trimestre oyo mitala nanu na motema na yo. Zala sincère. Si tu as un problème avec quelqu'un, il faut arranger. Ça peut être difficile. Mais faut salayan. Oyebi na lobaka kakawa pasteur trésor ateyaki yango ba pesi témoignage na mwasi nayi. Mais j'avais bien dit ça. Na ke ko sambela na ndako ya mutu wana za mokonzi na lingomba. Do eza place oyo ba demo na nyonso ba yaka wana ko sala ba réunion pona ko bundisa. Menga mwa mutupamba. Nasu mwa ba intercesseur mi bale misato. Toke ne kosambe la kuna. Toke to sali mabonde li 3 jours kuna nakati. To sambe li nga mutu nazo dirije. Naboye kotanga kombo. Toke nana bandeko dadi, toke nana Sara Mikobi, toke nana bango kuna. Batu moko feble. Mena to dirije prière wano. To sambeli nzambe penza mimonis. Na butu, 3e jour, na lali, nde na moni, na zo yanga moko nanzela, ba soda ba bimeli ngai. Ba anture ngai, pou, ba telemesi ngai. Nga shiko na zo mi defanda na bibo, zo kanganga po na nini, ba fongoli buku. Boso boka temonyajo wana, ba fongoli mukanda, ba bandi koloba. Tala na nsokaza na problemi na mwasi na ye. Banani basiba yokangu. Makambo na zoloba. Mera mubimbe posuka na loba kangu mbala na mbala. Tala na nsokaza na problemi na mwasi na ye. Nga mwoko na zoya na nabina zana problemi na mwasi na ngate. Bazana buku na bangu mulai bazo fungola. Bafungoli boye. Batali na kati. Balubi tala na nsokaza na problemi na bana na ye. Nalubi na zana problemi na bana na ngaite. Ngana sana bango na promete ba fongoli mukana na bango tala no tsoka za na problem na batu ngabi ngana za na problem na mutu ata mokote mukanda na bango wana ya kizasho ba fongoli yango na za pe na problem na mutu te après nde ba soda mususu ba ye bon nzambe a illustrer le kola ba soda ba ange na nzambe ba ye po ba oyo ba ntura kingai ba ye na mutu kana bango ba kanganga ba memanga ba kende na ngai. Bawo ya nzambe ba iko ya wana bango nyoso ba panzani ale ndenzela na nge fongwami ngai na iko kene tala bitumba na kendaki ko bunda nazalaki na somme kuna na kiko sala prière na sali prière na luki makambu sikoyo akizatera ye alobi ye foto kanga ye melokola nazalaki clean et c'est la vérité nazalaki clean nazalaki na problème te. Alléluia.
Mais ce qui se connaît, c'est un problème dans moi aussi. Mais le bakangi ngai, ko kanga wana zate ke bakangi yo boye, omoni nanzoto te spirituellement ba ko kanga yo. Bakangi yo ba ko bloqué ba ba don ba ministère et Sylvie na yo pe esuki bon. Bolingo. Bolingo. Bolingo est à la sincère. Sala est fort aux à la sincère na mutu nyonso. Tant ozo tala mutu na misu boye, ozo mi reprocher de rien. Tant ozo tala mutu na misu boye, ozo sincère. Tous à la sincère na batunyon sur la carte d'église. Amour sincère na mitema na biso. Na bandako na biso. Na ba communauté to kobika. Parce que tous alibana na nzambe. Ndoko mona nzambe akosale la biso bikamo. Bolingo na mitema na biso. Eza ko attirer nzambe vers biso. Alléluia. Bolingo na mitema na biso. Eza ko attirer nzambe vers biso. Moto aza na dozu muke ya bolingo. Nani ache bolingo na motema na ye? Nzambe. Metika yete bolingo na ye kola. Bolingo na ye kola. Eya munene. Ubandi na nguna dozu ya muke. Me kola. E kola. Eya munene. Plus ke bolingo na ye ya munene. Nzambe pazo ya munene kati na ye. Pebi kamwa. E kweba na kusalema. Koma ukobo tabana uyi na bangu. Koma ukobo tabana uyi na bangu. Comment ko bala mwaso yinaye? Comment ko yina mobali? Comment ko yina? Comment ko zala na mutema mabe? Ti akolo ba maloba mabe. Comment ko tonga ndeko yo lingi? Esa lokolo zo mitonga yo moko. Boringwe ko tambola na hypocrisie. Alors to changer le lenge na biso ya ko tambola pe le lenge na biso ya ko zala. Mabote beleza faible ba yebi nzambe. Donc c'est-à-dire basambe la kame baza faible. Baza faible kindo ki bongangeza ko régner ba maladie ba problème. Pourquoi? Parce que baza na bolingote. Baza na bolingote. Ne komisi mabota faible. Or mabota ya ba Christo il fait à la makasi. Lo ba amen makasi. Mabota ya ba Christo fait à la makasi. Mabota ba Kristo eza liye oyo nzamba za korenye. Liye oyo bolingo eza. Tala na ba mibeko nyonzo nzamba pesa kiba na Israel. Mibeko aneza kako veruye bango. Ndeko na yo, oko defise mbongo na interete. Ndeko na yo, oko sala boite. Soko yoko kisi 50 ans. Ato ozo wake bilanga na yo sala nini. Ozo ngisela ye. Ozo mwona ke nyonzo ezo tourne tout autour na bolingo yaki ndeko na bango. Oko ko bala mupayate, ufo bala kaka ndeko na yo. Donc, baluwa nyonso nzamba chela ki bango, ezaka baluwa ya bolingo. Ali ngananu ndeko na yo kole kabatu nyonso. Oko bala itranje te, oko sambe la nzambe na bango te, oko salabu. Tu wana seza bolingo, bolingo. Yangwana Yesu, ayeko rezimango kaka na demo. Linga nzambe na yo, linga pe mozalani na yo. Parce que ndeko na yo boni nzamba pese bango ba commandement okolula ndeko na yo te okolula mwasi na yete okokana mabeni ni na yete tout ça donc nyonso wane zaka ka bolingo bolingo okolo ba mabe pona yete okolo ba lokuta te pona ye eza ba loi eza ba loi okobi ma faute moins te pona ndeko na yo eza ba loi pe faute moins face à la pini eza ba loi. Mena siko ndeko no wana zali nani? Communauté mobimba ya Israël basala ke bandeko. Bana na Abraham. Nzamba cheli bango mibeko po babika na communauté na lokola bandeko. Cheza chile loa mibeko na bango wana. Ba juif balingana na ndenge ya liboma. Esika nyonso juif azali soki aye na mboka na ibike ndeko na zano komona ndenge bakozala. Trahison eza mwa muke. Pona nini bolingo eza base bolingo e bandi eza bolingo na bango ba protéger mboka na bango po ba lua nyonso ba lua na bango eza kaka kosala ke base ala bango moko ba lingana kaka bango ba lingana bango na bango ba lua na bango nyonso ndo moni ba juif tango ba libéraliser Israël omoni ba mususu ba kenda kala. Mais bazongi na Israël ba pesi bango mabele ba pesi bango mabele ezate ke o bino bozana mabele wa te mabele wana ba kabola yango deja
selon ba tribu nga moko na moni na misu na ngai ba juif ba uti na bawana ba uti Amérique ba pesi bango mabele moko côté moko boy bazo tonga bandako toke ko visiter babi oyo ba uta ka Amérique donc tant ba le ba juif bazonga ba o ba uta ka Amérique ba koma na na Israël te mais ba juge bon kaka ba ba ken Israël bazongi na ba mbongo na bango ba pesi bango montagne moko bo bazo écraser yango bazo sala ba misu ba uti Europe ba sukoyo na ndenge bazo yana bazo tuna bango boza bato a tribu nini pombo keza ko kabwana esate ke no oh awa bo ndenge bo bino bo kenda biso tozo mabele nyonso te il faut bo lukela bango pe sika neti yo bo espeso koza juif o decider ko kende o kotika ka en contact na ambassade ya Israël et ya Israël papa papa ou s'identifier ba moni koza juif o ko kende esate ke o somba lupango ba ko peso mabele. Est-ce que vous comprenez le bolingo wana? Et où tu wapi? Et où tu na mibeko oyo nzamba pesa ki na Moïse po na ba. Oyo nga na moni yango. Po na nini bazabana na nzambe? Bazabana na nzambe. Me biso ba misusu toza pe bana na nzambe. Parce que to yebi Yesu. Il faut to privilégier bolingo, bolingo, bolingo. Bongisa motema na yo ezala pene kolinga. Okoyina mutu pona nini? Mukileza ya nzambe. Nzambe apeso pe opportunité okoma mwana na ye. Sala makasi okokana na nzambe. Tobeteli Yesu maboko makasi. Tokosukisa wana pona Matea. Tokokoba na yango na lobi na kote ya bolingo meme sans amobim pona trimestre oyo. C'est juste l'amour de Dieu. Oko guérir ba tout ce que ça na bolingote. Oko délivrer ba tout ce que ça na bolingote. Oko prêcher ba tout ce que ça na bolingote. Faut bolingo na nzambe, oko zo risque te ya ko gêner ko prier mi kolonyo so ce que ça na bolingote. Ebele bazana posa ko sambela, mais ezo ya te akera mabonde libo ko sambela te pourquoi? Bolingo ezate. Il faut d'abord bolingo ezala na motema na ndoko za la connecter na na nzambe. Mais ceux qui bolingo ezate okokota no retraite obimi pe zéro. Parce que nyonso yo kote li retraite ezaba intérêt na yo kaka. Nzambe azotala moyen kutwa pesa yo concentration ezate. Et comme elle a nous yote oké na prière mais au sambelité. Oké na prière mais au sambelité. Au coach tu peux retraite, au sali même 21 jours. Mais au moment que na retraite toi na, yo moko za consanga na sambela ki muke, au sambela muke ponani. Yo ke na présence dans âme parce que motema na yo. Tanga na mukanda na Isaïe, jeune oyo nzamba lingi, Isaïe modèle ni. Mais ce modèle oyo sali la ka jeune wana. Yango moni même ba demo toke na jeune bazo résister biso. Yo mutozo gêné bazo résister yo. O moni muto sali 3 jours sec à l'état à mélité mais ba demo bazo résister mutozo sambela. Mutozo sambela mungongo ko kauka. Est-ce que muto vraiment sala ki 3 jours sec? Pour anini parce que na motema na muto wana. Malgré ka yeko sambela, ayeko gêné, ayeko lukanzambe bolingo ezate. Zaka kuyina, kanda, zua, makambo kirikiri. Donc, motema na ye, ezali base ya diable. Tango mutu wako yako sambe la pwana ye, ako yana bras de force. Bras de force wana boye, puissance na nzambe, sali edo tuta na naba esprit. Ale, bitumbe bandi. Or, mutu soka sali 3 jours sec,
motema na yeza na bolingu bademo ba kobenga na bango atakana bima mbala moko ekip. Mais pourquoi ça nous résiste? Ça résiste na muto azako sambela ezo résister pe na muto bazako sambelela parce que l'amour est atte. Bademo na bazana ba racine ya makasi na kati na muto. Muto a se fier kaka na connaissance na révélation na ba message. Mais base, asa nangote. Toluka base, bolingo. Toluka base, bolingo. Milimu eko kende yango moko. Toluka base, bolingo. Maladi eko kende. Toluka base, bolingo. Tukukoma pepele. Bolingo e fande tonda na motema. Ya kolinga nzambe, kolinga nanu nzambe. Kolinga biloko na nzambe te. Oyo kota mabonde li 3 jours sec. Ozo linga biloko na nzambe. Nzambe ye moko lingi ye te. Voilà pourquoi la délivrance, Tolobi, la délivrance est pour hein, ceux qui sont arrivés au bout. Délivrance, c'est pour na boba komi na souka. Bato baza komi libéré, bami ba abandonné na nzambe. Délivrance, c'est pour na ba. Totele malikolo. Chama boko no likolo yebi sanzambe kengana kokite yoza bolingo mena kokite mena lingo kokisangai yokelanga mawa ocha bolingo no na motema na ngai makamuranga nyonso change bondela bondela ozanzambe na bomoi ngai na kokite Yondo koki. Menaringi na kokana na yo. Ocha bolingo na yo. Ocha bolingo no na motema na ngai. Ocha bolingo no na motema na ngai. Po ete. Na kokana na yo. Nalingi na trimestre oyo nkolo oko kana kosunga ngai oko kana kosalisa ngai naluki biloko na mokili me na mi concentrer ko luka yo nzambe oko tsa boringo na motema na ngai boringo ya kolinga yo boringo ya kolinga pe mozalani boringo Bolingo na motema na ngai mulimo mo santo kotisa yango. Na kombo na Yesu Kristo mo konjipe mo bikisi. Kolo liloba oyo ezali ya yo. Esala musala okati na biso. Epesa biso makasi. Po ete tokwei liboso na liloba oyo. Tozwa bolingo koute pai na yo. Po ete toyeba kosalela yo. Na ndenge koki. Pena ndenge bongi. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Betela Yesu maboko makasi.